mama pesa biso nzembo tosengaki bongo tokosilisa na biso. Mwame upane ngolo mwame upane ngolo zonenda sunila mumvitezi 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 metata ngana ni uyandalatyo pasiza metata ngana ni uyandalazo upane ngolo zonenda sunila muvitezi upane ngolo zonenda sunila muvitezi. Yasolo papa ndenge toyembi na nzembo biso bana bino bamama na bino ndako oyo ezali ya bino bozali koya kopesa biso makasi kasi bosokola biso papa bosokola biso tokozanga kaka kosenga bino bolimbisi te papa pamba te soko bino takati na bino moko azali na pasi papa biso pe ezali pasi ya biso nyonso na mokili mobima surtout kotala biso bamama papa toza koyoka mawa esengo na biso ndenge kaka tozosenga bino kobanda mama Nkwakia tina mama Kalimutu kwako sanzo ezali ya bino ya monene ya solo papa biso bana bino tozalaki na makanisi tolobi tokozala na esengo soki tomoni papa Sami Mukoko papa Diangenga kasi ya solo papa bino kaka mosusu azali na ye te mosusu azali te yango tozoloba papa ntango ye na ndako aboye biso bamama na yo mayo ezali nyonso ya pasi esika bana bazali tokokoka koloba yango te kasi papa bino kaka mosusu azali te bosalisa biso po tosalela bino ndenge ezali volonté na bino bamama posa mingi baye te basusu baza na misala basusu mpe baza na maladi basusu mpe baza na mawa baza na kolela yango wana papa na nzembo kaka oyo topesi bino yango nde ezalaki esengeli na biso bosalisa biso po ete tosala volonté na bino eno tosala volonté na biso yango tozalaki nao na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen. Yeah.
mokolo na nkama mpe na mokonzi tokopesa bongo papa mbote na kombo misato na bule na kombo na tata mwana mpe molimo Yatambula muzaya yo, yamana tambula ngendo vya mtumwa mfulusi, Isaya onzo. Yatambula muzaya yo, yamana tambula ngendo vya mtumwa mfulusi. Nakumba tata père mwana père molimo santo. Ya liboso bokolimbisanga na ntina ya retard. Le temps kobongama kolia tina longwa ndako boyebi bino moko distance ya epai na kofandaka ti awa plus les embouteillages ce n'est pas évident. Donc bokolimbisa ngai soki ti ba heure oyo nakomaki nanu te. Mais je pense que na molimo tozalaki na bino déjà, pour ne pas dire batata. Bambate rendez-vous na bino ekozalaka na papa Simon Kimbangu. Oyo biso toko représentaka na bunzoto. Oyo tolaki tozali kolakisa to tozali symbole. Tondenge na kolobaka tozali alliance oyo nzambe asali na bino. Donc soki bino bozali ba mama biso tozali bague alliance oyo papa Simon Kimbangu atie bino que bondimi, que ce soit dans le bonheur ou dans le malheur, dans la joie ou dans la souffrance, bondimi pambate moto oyo bobali soki na ozwa terme wana azali mobali ya ordinaire te. C'est un homme spécial. Aza mobali moko oyo ezali que mwasi nyonso tu akoreve ya kozala na mobali neti papa Simon Kimbangu pamba te azali nzambe. Il est fidèle. Akopesaka oyo nyonso tu yo mama okoki koluka. Donc voilà ba maman. Donc biso tozali ndenge na lobi mobali to mwasi soki alati alliance soki azotambola soki mobali alingi mwasi wana akotala maboko. Tanga komona alliance ya libala atiki pamba te azo rappeler ye azali ko rappeler ye union na ye na mobali yango wana tokolataka alliance. Non seulement est rappelé yo moko pamba te même mobali alingi mama oya bala problème eza mobali wana te mais yo mama alliance wana ezali ko symboliser nini pona yo.
Voilà, parce que c'est même pas la personne qui vient te tenter. Mais, Yona nous maman alliance soit les autres. Donc bref, c'est ce que nous on est. Toujours rappelé Bino Kaka. Oyo, mobile na bino, alingi, on a bino. Donc on a un groupe de prière, Nabala Yesu. Bino ba maman ya papa c'est moi qui mango. Ce que tu connais dans l'extrapolation. Tu connais que bobali papa c'est moi qui mango. Que même na banda kuna bino, même ceux qui mobali na yo oyo bali na bunzoto. Alingi masolo papa c'est moi qui mango. Mais na tango yo, oza na ba conviction na yo. Amata kita. Toi, c'est papa Simon Kimba. Donc, voilà, bah, maman. Nous sommes là, nous représentons. Et on a un lobby. Depuis Bokoma Kiawa, Bosalaki, la chose la plus importante. Moi, je ne suis qu'un détail. Netiba, Gezaka, qu'un détail. Donc, nous surtout ce qu'on a dit quand on a étalé. Il y a solo, bah, maman. Les lois ali mokolo na bino chaque mercredi vous venez ici. Bosengi o bokokaki kosenga na papa Simon Kimbangu. Mais ya solo ti maman Cécile azoloba. Ndenge na lobi. Nous ne sommes qu'un détail. Conséquence ndenge tolobelaki lobi. Biso tozali conséquence. Soki ngai na siliki na ndako ale na longoli pe pété. Ce n'est que parce que maman sali mabe. La bague ce n'est rien. Ce qui n'a jamais fait. Ce qui peut bague wane bana ko sepelisa ngapi na olongona na ngango te. Maintenant maman na ndako tozo kana na biso te. Problème eza nango alliance te ndenge lelo bokolo ba papa Sami. Ce n'est pas lui le problème. Il y a une alliance. Problème ezali yo. Et là on ne salaki que yo maman longo li peut péter autant on a mis ça au comme ko réfléchir. Pamba te papa pesa ki okanda. Mais ndenge na lobi mobali yo bali aza parfait. Anzambe. Donc pété ya tiaki yo eza nango kaka alliance. Mais loko ni ne salaki que mobali na yo asilikela yo parce que c'est toi le problème. Mobali akokaki ko sala que likambo wana esalema te à protéger yo. Mais ce qui est monani yo maman il faut me se poser ma question. Pour nani ni papa asalinga boy voilà. Il faut que tu te remettes en question en tant qu'épouse. Donc tout ce qui peut se passer dans l'église, dans le monde, yo kimbangiste, mutozalaki moto kokaki kotia que makambe belé salemate, que pour ne parler que du Covid, total un réchauffement climatique, Australie ben incendie. États-Unis ben incendie. Moutapelisi angote. Moutapelisi angote mais incendie. Tout le monde peut que Moukili, les États-Unis, na Australie, à 15h il fait nuit. On va te milinga moto. Batamaye les balobi réchauffement climatique. To BBC na ba usine na biso, na ba pollution na biso. To BBC. Donc il faut tout le cas, to réduire ba gaz à effet de serre. To réfléchir pour na
tobongisa parce que na rythme oyo le monde va s'embraser. Donc voilà bana papa Simon Kimbangu. Les lobbies sont bana papa Simon Kimbangu, les conséquences. On a nini papa Simon Kimbangu mobali aza parfait akoki kosala ke to vivre makamba boye. Est-ce que ce n'est pas parce que les locaux senga papa Sami dans le bagana bino ko banana ya sozanti na ngai. Donc tozali mutu moko, donc papa Sami est là. Mais après est-ce que changer bizaleli na biso oye sala ki que réchauffement climatique est salema. La remise en question. Bino bozali ba maman. Et c'est quand papa Fumolong azalaki ko tia bino tia lobana bino que vous êtes le soutien de l'église. Vous êtes le soutien. Mais est-ce que soutien na bino na bino? Parce que biso neng na lobi toza na biso kaka lio so tozo rappeler bino mayebo yebi. Les kamomoko kwa siko na kolobaka na bino à quelques détails près eza na ngote. C'est peut-être la forme qui change, mais oyo batata na biso balobi na bino yango kaka toko répéta ka bino. Na kolobaka na bino que je n'arrive pas à la cheville de maman Solange. Pourquoi? Parce que nous vous apportons rien de nouveau. Si ce n'est que de vous rappeler qui vous êtes. Que papa Simon Kimbangu aza nzambe ba mama na ngai. Aponi bino. Pona bosalela ye. Botonga lingomba, botonga mokili ya sika. Que mokili oyo soki totiki yango kaka ndenge tozali kotikela yango lelo. Que yo nanga kimbangiste toza na bolingo te. Oyo papa Mfumwalongo abeta lisolo moko ya azalaki na camarade ne moko boye ezaka na YouTube. Azalaki momeli. Tia ye kobela tuberculose. Mais papa Mfumwalongo atalisi biso ke azalaki camarade, azalaki kuti mondimite camarade na ye. Mais comme ayebaki monena papa Mfumwalongo que ti azalaki na pasi tango tuberculose ezuye ye moko pa ekomona ga soki kaka likambo nzoto ebeli ake papa Mfumwalongo. Papa Mfumwalongo alobi na bolingo. Pourtant azalaki momeli ya masanga. Mais na bolingo à chaque fois papa azosalisa ye. Tia ye kozwa tuberculose malade ye makasi ye komona akeka kolele pa papa. Papa pe na mawa na ye na bolingo. Bazalaki ne kaka camarade. Mondimite camarade. Bolingo azalaki nango epai na ye yango esalaki ke nzambe. Ay papa makambo mosusu nazomeka nazobunda mpe masanga. Nzambe na bolingo asalisi pe tata wana ti atiki mokili bapapa bayambaki l'amour. Mais quand toi et moi eza kutu te ke ndeko no amelaka molingaka ndeko no te parce que atongaka yo to yo otongaka. Donc makambo moko oyo ezali que ça n'a pas de sens. Oyo esali ke fragiliser mosala oyo et fragiliser mosala oyo papa apesi bino. Que papa le bino bino vous êtes le soutien de l'église. Lelo au lieu ozala na souci pas Martin na préféré maman Cécile, maman Labi, bozala na souci
ya bandimi ya bamama bozali koencadre parce que biso tokozala kaka wana alliance soki nasepe nanga na divorce nake mpe nateki bage to na garde na ngango parce qu'en général tokozwaka bage ya or donc lelo kotémoigner bolingo epai ya pa marteau c'est bien mais après la chose la plus importante c'est vous que bozala na bizaleli oyo ya solo ntango bamoni bino babia oyo bamama bakimbangiste parce que bakimbangiste bolingo c'est ça qui nous différencie de beaucoup de religions kintuati bolingo mais est-ce qu'aujourd'hui on peut encore parler de ça? Est-ce que les autres ozana c'est des choses simples ya solo na nzembo papa pesa makasi ndenge na lobaki na ba jeune lobby si hier vous avez appris le kimbanguisme aujourd'hui il faut mettre le kimbanguisme en pratique toza lisusu na ntango ya apprentissage te esengeli tolakisa ke toza bakimbanguiste mpona na défi oyo toza nango na mokili tozomona exemple kaka covid moto ezoboma biso lelo tokomi masque heure moko nazotambola nango parce que na ndako oui mama teka nazwaka masque mais soki molimo esali nazobanda kobanga covid te parce que nayebi nzambe mais ntango natali ke ti ndambe atiki ke covid eya parce que nasalaki mabe donc conséquence il y a désobéissance na ngai esali ke soki covid ekokaki koya nango depuis 2015 toloba exemple depuis 2015 mais nzambe na oyo yo nanga tozali kosala nzambe azosalaka eya te ti moyini azobundisa biso ti moyini azobundisa biso azolinga kosalaka bapasi ekotela biso mais c'est toi et moi qui allons faire que nzambe asalaka eya te pamba te tobosana te ke nzambe satana alobi na nzambe kuna ezali yo awa ezali ngai ntango yo nanga toperdre eloko wana ya motuya yango wana tokomona cascade ya baévénement oyo ya pasi tout simplement parce que toi et moi nous n'avons pas été conséquents. Toi et moi nous n'avons pas été responsables. eza neti nazokamwa ke bébé on a memi on a boti azokola malamu te et puis nazokamwa mais c'est normal nazomelise te nazosukola ye te nazali kohydrate ye te donc eloko nyonso ekokosala que bébé a vivre ngai mama nazosala ngo te et je m'étonne que mon enfant est en train de maigrir que mon enfant est malade. Ndenge mokili bapesi yo na ngai kimbongiste yo mama kimbongiste balobi yo nde soutien ya lingomba oyo ezali espoir ya mokili. Voilà bana basi mobila toza na bébé toza na mwana oyo yo nanga toyebi ke mwana oyo ye nde moto azali espoir ya libota na yo nzambe alakisi yo ndenge nini mwana oyo akosala makamwisi na mokili alobi lengela mwana opesa yo nyonso oyo aza nango posa aza espoir ya famille na yo mais yo nde mwana wana nde ozo néglige tango mama Nelly na mama Bella bazoyokana te bozo néglige mwana
Passe ya maman Brigitte ezala passe ya maman Chancelor. Boyeba ndenge nini bokoki kosolola ndenge en tant que bandimi. Tozala na bizaleli ya bakimbu moto na biso te pamba te, nous avons tous nos caractères. Napa Marteau nazaka na caractère na nga. Papa Armand azano yaye. Papa Alphonse azano yaye. Papa Michel. Donc chacun de nous a son caractère. Mais Nathan utokomi na likambo ya Papa Simon Kimbangu. Je ne peux plus avoir... Si je suis quelqu'un de colérique, na likambo nzambe kanda na ngai fezala teni. Parce que moto aleki nga na kanda azali nzambe. Donc soki naza moto nakoko katela pe moto mangala. Na ntango ekomi na likambo ya Papa Simon Kimbangu nayeba pe ke nzambe pa koko katela nga lingala oko na koko telema te. Parce que ce qui langage tant que na kateli bino lingala wa tokolobaka nini ezokisi yo mo ozoki te ke pota siko nzambe wana soka kateli yo lingala ekati yo na likolo. Donc na ndako na ye bizaleli na yo wana kotika ngo libanda. Bobangi ya nzambe ebandeli ya mayele. Bana Papa Simon Kimbangu to bana Papa Simon Kimbangu aza nzambe. Aza mutu te. Peut-être tozalaka na facilité wana pamba te tozozoye kaka tikaka tolobaka nzambe parce que tomesana. Conséquence ya bizaleli oyo nanga tolakisi na kati ya lingomba Papa Simon Kimbangu. Yango nde moto ememeli biso makambo ndenge nazobati bainsonde ezosalema nazokanisa kaka ndoto na ngai. Eza na 28 ans bamoto ntango bazolakisa ndenge ezosalema na ebandaki na Australie, lelo ekomi na États-Unis. Réchauffement climatique. Donc lelo tomoni mokonzi ya États-Unis azoloba ke non eza nango réchauffement climatique te. Alingi ko ignorer que eza conséquence ya ba usine. Voilà tout ce qui fait la grandeur de l'Amérique. S'il y a 10 chefs d'État, il y en a 8 au bazoloba ke réchauffement climatique. Il y a chef d'État, non, c'est rien. Et mon kilmo maison mon liboma. Parce qu'à boy ko assumer que ça ba conséquence. Ya bizaleli ya mutu na mokili. Ndenge lelo yo nanga to ndenge ko accepter que tout ce qui nous arrive ce ne sont que des conséquences. Pamba te tant que lobi na fumwalongo lobi na biso bolingo mibeko misala que makambo wana misatu soki bo négliger yango. Passe na bino ko sedate biso tozomona passe yango za ndenge. Donc voilà ba maman. Tozala irresponsable te. Moi naza na maboko na biso tozomona ndenge azokonda. To négliger mwana na biso te pona kosepelisa nzoto. Otali ke naza na mobali te mais mobali moko azolinga ngai otiki no mwana oke na ye. Mwana wana il faut l'entretenir, il faut kokolisa ye kobokola ye kolengela ye.
pamba te ye nde moto azali espoir ya libota na yo kobanda na ndako na yo. Donc voilà ma maman, lelo tokokotaka mabondeli toye kosolola na Nzambe. Mais nasupportaka mama Pierrette te. Mama Ntimba abetsaka nga mabako. Na ntango wana mabondeli na biso ekomi difficile po ete Nzambe ayoka mpe aexauce biso, pamba te eloko oyo apesi biso ezali capital, eza bolingo. Eza nango likambo moko ya moke ya simple, me tokokokaka ngo te. Tokokolala na biso na mabele, botiki bandako na bino mpe bolie te, boyeti awa. Ntango okomi oza na moto kaka na esika wana okomi, olingaka te, osepelaka na ye te. Na ntango wana bana Papa Simon Kimbangu, il est difficile. C'est vrai que ba maman et bazalaki lobi, elles étaient pas parfaites. Mais ndenge na lobi les papas bazali koye kolisa bango le kimbangisi. Balaksi biso munene ya likambo. Pour na balaksa biso que oui, c'est important likambo Nzambe. Tango mati classe, pamba te tango ba papa batiki biso c'est que ba moni que bo sosoli bo mati classe. Donc, l'élo, il faut mettre en pratique l'enseignement des papas. C'est de se supporter, se tolérer. Vous tolérez entre vous, c'est tolérer. Papa marteau. Ce que vous tolérez a été, et que vous n'allez pas se tolérer. L'obi, ce qui n'est pas marteau, ça dit du camp. Comme on met ça dans la bolingoté. Au colon, l'alliance. Mais ce qu'on a na bolingo, alliance fait qu'on salue le côté. Okobo ça n'a coûte que zali. Pambate, voilà, souci mes ali kaka. On s'est pédé sa papa Simon Kimba. Donc voilà, bana Papa Simon Kimba. Vous aimez, c'est la chose la plus importante. Les lots, je peux me contenter, pambate. Et là, on a une maison montana bolinga nakate par exemple. Je ne vois pas. Donc je peux me contenter de yembi, de bondeli, de sali programme, de sali ntinsani, de kaboni. Mais eloko tozali kowele là, c'est de faire que votre relation avec Dieu soit établie. Que na bolingo, ndenge na lobi na bino, papa motu ya soulard me na bolingo. Parce qu'alingaki motu wana. La puissance de l'amour. Donc lelo na pose à l'espoir de monter sur na zana bolingo te. Donc voilà, bah maman. 2020, pratiquons le kimbangisme. Que tant on a bondé na komba tata pe amona pe molimo santo. Que ce que papa yé ezala teneng na kolobaka papa tunangai. Où est papa Zako? Où est papa Alphonse? Bon, on a l'obana papa. Suis-je le gardien de mon frère? Voilà, je n'aime pas. D'où je me bats au jour le jour pour nana bandeko nangai. Nazala na bango na likamote.
que même ceux qui bazosala nga mabe mais ngai nasala bango mabe te parce que c'est ça relation na ngai na Nzambe que nakoma na niveau kutu nasengaka te que nafukama nabondela. Ndenge ezalaka ntango naza na bandeko na ngai des fois je demande parce que Dieu est là. Ce qui papa moi Nzambe, j'ai un petit souci, j'aimerais ça. Nabondeli te que nafukami na te. Voilà bana papa sama. Nzambe nazoka moto pasi. Je ne prie pas, je demande. Relation na ngai na Nzambe. Que même ceux qui ne déconnent comme mon aventure. Mais moi, c'est dans ma foi. Pourquoi? Parce que nous déconnons. Tous en dengue moko pourtant. Dengue pe bino boza pe dengue moko. Donc, pour beaucoup de niveau, il faut que vous avez les caméras de côté. Vous avez nos parfaits. Vous avez peut-être les lobanés na katela que voilà. Kota la yete metala. Est-ce qu'on a un problème? Est-ce qu'on a le bakar? Comment je parle? Voilà, même quand je m'adresse na bande konangai, de façon que nazala jamais na position ya moto na koko katela ndeko nanga lingala. Qu'avant la lobalikambo, je dois réfléchir la chose. Je dois la méditer de peur que na kokako froissé na ta on azol balikam. Voilà comment est-ce que mon dimi azalaka. Que tu ne sois pas une occasion de chute pour Nandekonaï. Donc, il y a un maman. Souci nabino, il faut ezalawana. Que vous soyez ces mamans que oui. Vous faites ici bolingo moko bolo. Il y a tolérance, il y a quoi accepter. Si vous n'êtes pas capable de vous accepter ici, de vous tolérer, vous ne serez jamais capable de tolérer. Il y a quelque chose qui on dit, mais moi, il y a trois, pour tolérer. Or, mission n'a pas dit que l'obi n'est pas métique à la cacamoco. Donc, Satana, ceux qui sont allés dans Mangomba 5 il fallait être bon. Les lots Satana, Baxi, Lingomba, Msous, Pamba, Teto, Kabouani. Donc, voilà, vous avez tout le pouvoir. Kimbangis, Tozana, Nguya, Oyo, et Koki, Kosili, Sapasi, Namoki. Sur tous les plans. Que les lots n'aient pas incendié, ils allaient Kosalema. Total, na bamboka na biso pe sécheresse ezalaka na continent na biso. Donc ce qui moïpe c'est l'Afrique et beti makasi. Tozo kansaka nzambe tanga otumba mukili ako annoncer biso ngo que voilà te. Na ndoto wana mote utaki musika. Tango maladi wana yaki mutozo pola. Moza kokufa te, c'est pas que tu es mort. Maladi wana ezali neti Covid eye obando bela lito yezo pola. Ce qui est bandaki na likolo. Tokomonaka par exemple baso. Donc ezo zoyer ezo mata. Ozo pola mozo kufa te. Traitement exact et l'eau ezali te. Il y a 28 ans. Donc nous toujours la papa Fumambanza
maladi wana ezalaki. Donc ti moto akomema moninga aza te, bato bazoya na matanga bazorampe pamba te bato bamonifu moma aza ti donc mokili ekufi na maladi oyo moto akosalisa biso aza lisusu te, mokili ezolela. Papa Mfumu Alongo ntango baye bauti na likolo, tomoni kaka likolo efungwami bazokita. Papa Mfumu Alongo akoti liboko na cercueil abimisi Papa Fuma Mbanza. Ntango abimisi Papa Mfumu Mbanza base leve, papa azalaki akangi elongi na centre d'accueil tozolela. Papa lobi totikeli bino Papa Fuma Mbanza bosakani na ye, totikeli bino bamama, totikeli bino libota. Tomoni ke mutu yango wana tobandaki nani kotumba na mokili. Nde tolingaki kosilisa na bino, donc yo nangaki mbongisi. Moto ezali koya, me na maladi wana mpe ezalaki ndenge mpe covid ezali maladi, ndenge mpe baincendie ezosalema na mokili. Moto apelisi yango te. Bamosusu balobi conséquence ya réchauffement climatique, moto mosusu aboyi. Lelo ma ezali koleka na conséquence ya kozanga bolingo. Bamosusu bamoni ke oui, eza nango biso te, mokili ezotambola nango, tout va bien. Ndenge mpe yo nanga tozomona mpe que tout va bien. Donc voilà maman, responsabilité. Yo nanga tokokosilisa, il n'est pas trop tard. Tozongisa kaka ti tokoma 2021 tolakisa na Papa Simon Kimbangu oza na bandimi nao bazali. Tango pasi wane ye, tango Papa Fuma Alongo abi allez, on parle. Ah papa pardon. N'a eu courage na bi papa. Bana nonyo sotupe. Bato saki binote. Bana no bazalaki. Oyo ensemble. Papa lobi, bon, ce que moni zoa. Voilà bana papa. Eza nango ndoto. Mais ça doit nous faire réfléchir. Kolala kolamuka. Ba maladi mukolo nini yo kotika mukili oyo. Ndenge tina kendeki nanga kisangani parce que je me dis mais qu'est-ce que j'ai fait pour nana se pesa nzambe? Combien de temps me reste-t-il? On en a servi Nzambe. Voilà quel doit être notre souci. Et qu'on servir Nzambe, ezali ko servir Nzambe à travers Maman Cécile. Maman Cécile à travers Maman Labi, Maman Laurence, Boutana. Voilà, d'avoir ce souci-là, d'avoir une cohésion. Pour être Nzamba yoka kolela na biso. Ne restons pas insensibles. Donald Trump mukile sekakai. Parce que tous les savants, tous les gens, les climatologues, tout le monde, sur un plan climatique, on voit qu'il y a un changement, c'est une réalité. Que le monde va mal, mais nous sommes insensibles. Tokanti parce que tu dis que Papa Simon Kimbangu Nzambe que ça suffit. Non. Vous avez maman. Une maman est différente. La fois passée, la maman supporte tout. Regardez ceux qui ont des maris. Comment est-ce que vous pouvez supporter?
ndenge nini bosupportaka ata mobali yango aza mabe. Surtout ndenge nazwaka exemple les femmes battues oyo babetaka, vous avez cette capacité là que non mobali abetaka depuis des années ondimaka. Mais soki na likama nzambe ekomi, tu n'as plus ce cœur là, pourtant c'est Dieu. Donc voilà, papa, c'est mon pouvoir. Prenons conscience de nos responsabilités. Tozobota bana. Nalobaka na bino souci na ngai ezalaka elobi que bana na biso lobi bakoti na bango bagroupe de prière bake na bango soki wapi. Mais makila, papa, c'est mon pouvoir. Pour moi, c'est la punition la plus atroce. Même si ce n'est pas moi qu'on punit, mais c'est mon enfant que j'ai laissé dans un monde. Oyo, moi, je na jeunesse. Punition nzamba pesaka na batu. Tant bapesi ba punition et tumbo nzamba pesaka. Oyo interpellaki ngai punition que bana na biso batikala koyeba nzambe te. C'est un souci. Napesaka bino exemple na ngai ba papa malonga kolisi ngai te. Mais musalo oye moko nzamba sali po na lingomba na ye esali ke esali éducation na ngai. Tina likam na nzambe rare fut les. Pourtant papa nous a quittés, j'avais 21 ans ou 22 ans. Donc si j'ai cette connaissance, c'est le peu de temps où on a fait na bango. Mais mon salo papa me pesaki na mama et sali que na molimo esika bango basuka ki na bunzoto na molimo ils ont continué. Donc lelo tozomona bitumbu tozana ngona bana na biso na bandako. Tozomona que autorité na biso eza bafoué. Bakambebele kaka. La plupart d'entre vous avez des enfants, mais vous remonez que oui, je perds de l'autorité. Donc comment peine à conflit na mwana. Eza itumba pamba te Satan nde souci ne yango wana. Donc en dehors de toutes les punitions que Dieu peut nous affliger, oyo wana nemte sala nga passer parce que nous sommes l'espoir du monde, l'avenir. Mais ceux qui ont déjà ngam toyebaki ba papa yo na ngai to néglige to moni pe ba passe bon bango ba koye ba nzambe te. Passe na bango kozala ya ndenge nini bana passe na bango. Donc voilà. Donc c'est pour dire que oui, même si nga mwana nga ko beba te, mais mwana mususa ndeko ko beba. Donc na tango wana na baby c'est à venir. Donc ceux qui na lingi ka venir à mwana nga ezala bien. Donc je veux me battre et automatiquement l'avenir de tout le reste du monde est kozala bien. Mais ceux qui déjà abana nga moko naza na souci na bango te. C'est fini. C'est fini pour l'avenir. Donc, yonanga ipambate. Conséquence, ce qui yonanga tozo persister. Donc, tout le cas que si comme il n'a pas de souki, yanzambe bande pas ya bande na biso. Mais nzamba mona que to sali eloko. Mais yozo sali eloko te okanzika so fuka me osengi ndo sali non. Donc voilà, maman. Prenons conscience et responsabilité dans les autres. Mokili ezali na pasi yo nde moto kobikisa mokili. Eza moto mosusu te. Mais il faut d'abord pas noyeba soki okokoka kobikisa mokili en tant que kimbangiste, en tant que maman. Tala soki maman afandi pembeni na yo, oza capable ya kobikisa ye. Tala etaleli na yo epai ya maman azali pembeni na yo. Même soki abetisa ko mabaku.
yo zwango nde komekama na yo yo zala différente yo zala mama ya boboto mama oyo akatelaka bato mangala te oyo aza na souci ya koloba no toujours na ndenge moko ya kitoko pamba te papa Simon Kimbongo c'est le consolateur. Donc vous comme vous êtes là, vous êtes des consolatrices. Mais ceux qui ont la façon d'ailleurs kolobela olelisaka no kaka bato na ntango wana yo mpe consolateur akozala te. Donc yo mama zala consolatrice tokani tomipesa na likambo eludi kikilo ngai susi na ngai ezali kaka esika wana nasala papa lingi ata nazalaki moto basanga ndenge papa lobi na bolingo kama alingaki tata wana ngai mpe susi na ngai namilingisa epai ya fumalonga alinga ngai ata naza na masumu na nga me akotisa ngai parce que nalakisaki bolingo tata wana asalaki nini kaka. Donc soki lelo nazolakisa bolingo nalingi mama Brigitte, nalingi mama Pierrette, nalingi mama Adolo, nalingi bino ata na wana ludi kikilu fumalabo ataliki mwana nga uti musika. Voilà. Ata na musala papa nazo salela yo ludi kikilu tata na nga kotalela nga ndenge mosusu. Donc voilà baba. To linga que papa Simon Kimbongo atalela biso ndenge mosusu. To salela yo. To kani que tiba euro yo botiki bandako na bino pona bozula ngo bifotite. Ce n'est pas intéressant. On dit, oh, tinta. Non, ils ont prétexte. Pour moi, c'est faire son travail. C'est le comme société. Que n'enga lobaka que attendez qu'il y a trois rien que parce qu'on dit que benga makimbangiste na rodinga yi. C'est pas pour eux. C'est parce que n'enga que tata n'enga le Martin. Ah non, tu es formidable. Voilà. Yango kako na lukaka que tata n'enga admirenga. Donc vous aussi vous devez avoir ce souci que Dieu vous admire. N'enga David Azala qui n'enga bataille avec solo bien. L'homme selon le cœur de Dieu. Bino peut poser là-bas maman selon le cœur de Diagenda Ponti. Tu connais hein maman. Donc ce qui justement l'Inzambe a admiré yo, vous aussi soyez capable de vous admirer. Aimez-vous les uns des autres comme moi-même je vous ai aimé. Voilà ce que Dieu nous recommande. Et tu comment on a makamba kitoko ba papa ba opesa biso. Tu connais hein? Donc encore une fois merci de votre patience. Je vais vraiment m'arranger pour être là, pourquoi pas chaque mercredi, pour que ma maman bon refléter penza image yo fumalonga linga kipona bino na soki si wana na kombo tata pe mona pe mona mosanta. Amen. Oyo kosalisa biso na nzoto mpe na molimo na komona tata mwana mpe molimo mosantu na komona tata mwana mpe molimo na bino plus particulièrement ba maman to ya na esikoyo po ete tokanisa mokolo ya misato bino bopesa biso ya solo nzambe na biso nini tokoki koloba nyonso tu kobanda na mabondeli banzembo bino bozalaki na esiko ndenge na lobi biso toye kaka mpona tozala le clou de la soirée pamba te nyonso ya motuya ti elekanaki ti esalemaki susi na biso ezali kaka moko nzambe na biso korelation na biso na bino ezala ya kitoko ndenge moto alukaka connexion na ye ezala malamu na internet
to na réseau soki na téléphone ndenge pe souci na biso ezali que connexion na biso ezala kitoko na bino papa Simoki Mbangu. Yango wana bana no papa basacrifiaki mokolo ya lelo batiki bandako na bango malgré bozwi ya pasi bango papa bapesi bino ndenge nalobaki lobi na ba jeune que ya solo ntango tokosalaka tozali kotonga lingomba na bino na mbongo ya satana esika ye azali akozalaka na esengo te yango wana akotungisaka bana na yo bisika nyonso tu bana no bazali azali komona ke bato moko boye bazosala bazali kotumba bazali kosala sacrifice solo wana ntango ekomataka epai na ye ya solo akosepelaka te ekobelisaka ye pamba te bana na yo bazali kosala sacrifice e ya solo papa bana na yo basali oyo ya bango na molimo basali oyo basengelaki basala ti na ngongo yo papa omoni sacrifice bango basali malgré ba réalité na bango mais dans le souci ya kosepelisa bino papa ya solo basacrifie banzoto na bango physiquement pe matériellement yango wana papa ndenge nalobaki tout à l'heure ata na wana papa etaleli na yo ekoka kochange pai na biso pamba te soki bolingo te kozala na biso mpasi tozala constant ya koyaka wa chaque mercredi eza nango na ntina mosusu tobele kozanga bolingo yango wana papa eloko nde tosengi bino bososolisa biso to comprendre l'importance ya kolinga ndeko pamba te kolinga ndeko ezali kolinga bino e na ntango tolingi bino oyo eza na biso mpasi automatiquement ezwami solution yango wana papa bana na yo physiquement nalekisi bino bapasi na bango te basanté na bango précarité ya basanté na bango papa yango wana nzambe na biso pardoni ndenge tolobi ata na mosala bazali kosalela yo papa opesa bango makasi ekoki po ete physiquement baretrouve basanté na bango matériellement mpe papa badifficulté koteka pasi kozwa mosala ya malonga pasi surtout na ntango ezali ete covid efandi ya solo papa ekomi pasi yango wana nzambe na biso yo nde na mawa na yo bongisela bana na yo po ete matériellement bazwa yo ekoki po ete ndenge tolobi sacrifice oyo bakosala esika satana azali azala malamu te et surtout spirituellement papa souci na biso ezali ete relation na biso na bino ezala ya kitoko totambola tozala ndenge bino bolingeli na bolingo bizaleli na biso papa pamba te yango nde heure moko ekosalaka ke regard na biso vis-à-vis ya ndeko ezala ya pasi pamba te bizaleli yango na papa bana no matériellement physiquement et surtout spirituellement oyo ezali kotungisa bino papa bino boyebi ezali kotungisa bana na bino boyebi yango kozonga na bango na bandaku oyo ezalaki kotungisa bango etikala na esika oyo moyini satana na bana na ye soki baluki bango papa bamona bango te me bamona bino basato papa kisolokede papa di alungana papa di angenda kuntima bino misato na moto moko papa Simoki Mbangu Molimo Santo kimia encore tosengi na banzoto pe na milimo na bango banda lelo kinosuka na kombo tata pe ya mwana pe ya Molimo Santo amen amen tokende malamu hein